On nous dit, il semblerait que voiture wana ezalaki monte na Kolwezi. Banda na botama na ndenge mabe te, mbala liboso na vie na ngai namona mutuka esalama na ebima na Kolwezi. Et puis mutuka nini? Rolls. Et je parie fort que monteur ya car wana eya monteur ya Rolls te. Soki nakosi, bafungolaka po tomona soki nakosi, po wana eza Rolls te. Oyo Ferre aotambola no. Eza Rolls. Eza na monteur ya RAV4. Oui, eya na monteur ya RAV4. En plus ya Rolls te. Eza Rolls te. Eza Rolls te. Na parasoleil. Kasi epave te ya Rolls, ya na place ya parasoleil, bokokota mpe parasoleil. Eza Rolls te. Soki kutu Ferre ayaki mayele, angami kosala ata liboma wa mutuka na yana te. Ekoti nini, monteur ya RAV4, ekoti bafa na marque X, ekoti babiloko mo ebele ebele ebele. Donc eza symbiose, eza kizobazoba ya mutuka. Mikolo ezoya na koyela bino baimage, ndenge nini bazwaki epave wana, ndenge nini emataki na grand car, ndenge nini eyaki Kolwezi, na ndenge bandaki komonta ngo. Complexe, complexe, complexe. Tu vois, mama na complexe. Avivaka na complexe. Avivaka na complexe ya makasi. Yo mona te, so otali ndombolino, elongi niko moko ya kizengi. Pourquoi? Parce que azosala makambo moko boye oyo moto akosala te. Natif ya France, mais je te dis, bato bafingisaka bana ya poto sikoyo ya solo, bandombolino. Il faut féliciter. Pourquoi je dis ça? Je dis ça pourquoi? Parce que il est le premier seulement ya Congo te, mais ya Afrique presque mobimba ya kobeta na salle festival te, mais concert na yo na salle. Mokili mobimba, bato bauti baAmérique, baCanada, Kinshasa surtout, balandi concert na Dubai oyo esalama te na musique ya Congo, oyo na babenga badéfi ya sika Fally azotika-tika-tika. Donc concert ya Fally ya Dubai, nga na obenga ngo concert mo extraordinaire, exceptionnel ngai. Kit Apart, Pichu Kitenge Appartement. Koteka ndako mpe kolukela yo ndako ya kofutela to kosomba ezali mosala na ye. Na yango kokende mosika te, contacte biso na 07 58 64 31 46 ou na 07 51 43 21 26. Kit Apart, Pichu Kitenge Appartement, ye nde kolo masolo mpo na kofutela to kosomba, kokoma propriétaire. Email dynamis119@gmail.com. Pichu Kitenge Appartement. Contacte Pichu Kitenge soki olingi makambo ekendeke bien, soki olingi osomba ndako ya kitoko, soki olingi osomba appartement ya kitoko. Avec Pichu Kitenge Kit Apart, okozwa ndako na yo kitoko na Ile de France mobimba. Location immobilier avec Pichu Kitenge Kit Apart, sir ezali masolo eza kitoko. Parmi les bons, il y a le meilleur. General Investment Service. Une société d'un Congolais aux capitaux 100% congolais. L'une des rares qui vous offre une gamme variée de services dans différents domaines. Nettoyage des façades des immeubles et de tout autre espace de vie. Dératisation, désinfection, désinsectisation. Production de papier hygiénique, production de glaçons, spécialiste en logistique, spécialiste de l'immobilier, boulangerie, traitement des plantes. Il met à votre disposition des camions bennes pour l'évacuation des déchets et immondices. Le tout à des prix défiant toute concurrence. Contactez-nous au 085 090 19 99 ou au 082 79 92 076. Rendez-vous au boulevard du 30 juin, immeuble Virunga, appartement 6, premier niveau, Kinshasa Gombe. GIS, le meilleur. Archevêque, aleka moto nyonso. Archevêque, aleka moto nyonso. Archevêque, kolokoto. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Mike Lokamba ye, Lokamba ye, Mike Lokamba ye, Lokamba ye, Mike. Lokamba e, Lokamba e, Mike Lokamba e, Lokamba e, Mike Lokamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Voilà, bonsoir, bonjour, ça dépend l'heure à laquelle vous nous captez. Merci pour votre confiance, merci pour votre attention particulière dans cette émission, mesdames et messieurs. Bienvenue encore une fois sur nos antennes en www.africaelengitelevision. Je pense que vous êtes en train de suivre cette émission avec beaucoup d'attention. Et quant à moi, je vous demanderai tout simplement de rester connectés parce que vous aurez pas mal d'informations à travers cette émission. Mais comme vous le savez bien, aujourd'hui cette émission est bel et bien présentée comme ça par le vôtre Mike Lokamba, 3 fois l'archevêque de la presse congolaise. Mesdames et messieurs, cette émission est en caractère socio-culturel. Oyo bomesana, boyambaka yango na ba bureau, na ba ndako, na ba train, bozotala biso na ba téléphone, na bino, na ba portable. Voilà, aujourd'hui, comme d'habitude, nous allons devoir recevoir notre invité avec qui nous aurons le temps de parler autour de cette actualité musicale, évidemment, et pourquoi pas de l'actualité politique, hein, oyo ezolenga na kati ya République démocratique du Congo, nouveau gouvernement de Madame Judith Suminwa D. Donc on aura le temps quand même de décortiquer, de survoler autour de cette actualité. Hein. Si nous parlons le même langage, là je m'en vais directement saluer à Bols Claude Djoumont du côté de la réalisation, à Fongola Biso des Achants. Nous avons réussi pour vous, mesdames et messieurs, Alexis Wechi, chef de guerre, avec qui nous aurons le temps de parler d'Abassigi Otozanango, il y a musique, il y a politique, religion aussi, Torobeta Masolo, Azawa, Tomek un peu pour éclairer certains ombres, Oyo Batami, Obatebele Bazo Bate, Tosolana Wechi, chef de guerre. Bonsoir, bonjour. Ouais, bonjour, bonsoir. Je suis avec Mike Lokamba, merci beaucoup pour l'invitation qui t'a repêché. Déjà, on a oublié de lancer, c'était dans le téléphone qui est en train de nous en tant que chroniqueur ou journaliste. Voilà, Il y a un moment, voilà, aujourd'hui, je te reçois comme étant journaliste, chroniqueur journaliste, en même temps analyste. Analyste, ouais. Voilà, et alors, ton ça, moi, bah, À toi, ton solo, là, lelo. Ton solo, là, Ton lelo. panza penante, teke. Donc, parce que mon à la base, c'est ça notre travail. Voilà. Donc, on a à partir à Mikolo, Bandeko, so, bah, mon biso na plateau, ton aïe, personnellement. Bah, pour mon temps, oui, qui n'est pas Alexis, a trop warrior, bon. Bozo, on a poste, quoi, il y a chroniqueur, journaliste. Mais je reste warrior, je mourrai warrior, je suis toujours warrior. Mais la TV, lorsque vous me voyez, vous me prenez en tant qu'un journaliste, un chroniqueur, oh, il y a sur la makambo, il y a musique, Il y a oh, bino, musique, ouais. bon, après, on a besoin aux amours, éclaircissement dans santé, ça va, Dieu nous fait grâce. Par la grâce de Dieu, tout va bien. Là, je dis encore merci à tous ceux qui nous soutiennent de loin ou de près. Là, je vois directement mon sponsor officiel, Nkiri, maître JC Nkiri, Likis Nkiri, Sa Majesté, leader des Grands Bandundu. Likis Nkiri, Sa Majesté, leader des Grands Bandundu, maître JC Nkiri, Mbote na yo, Mbote na mama, Mbote na banatu, Mbote na batutu, Mbote na biso de partout. Un grand merci à tous les mamans de Kingakati. Kingakati qui ne tombera jamais. Ituni mes mamans, la maman des mamans, maman Mimi, Ituni mes salute, salute maman Marceline de longues jambes, la Suissesse, Moussakata de luxe, Diane Malika la Gabonaise, mon coussé en talo, salute. Un grand merci à maman Louise Mahamba, Mahamba Louise USA, maman Nicole Ilouté, Ilouté Nicole, salute maman Cédric Mboukou, Warrior. Grand frère Nabiso, JFK, Jean-Flavien Kaniki, Bambo Tebele, Eskaza en vacances na Aza na bana. vacances, c'est papa Jean-Flavien Kaniki. Kaniki ya maman Sandra. Ah, Mikolo Ebele, hein, Agito, papa, ouais. Mikolo Ebele, vraiment. Ouais, ouais. Viens Nabiso JFK, Jean Flavien Kaniki ya mama na biso Sandra Agito Kaniki. Salute kulutu place ozali. Et voilà, c'est un grand plaisir ya kozala ensemble, quoi. Très bien, je m'en profite à cette occasion pour dire un grand merci à Cisco Kitingue, les millionnaires congolais du côté de la Zambie. Cisco qui nous suit depuis quelque part. Je te salue, bro, mon frérot, donc là où tu es. Cisco Kitenge. Voilà. Maintenant, fort, hein. Voilà. Ah, donc, des fois, t'es, hein. Des fois, t'es. Ba biloko lokola ba Rolls, ba Lamborghini. Cisco Kitenge. Ah, babeta yango dada, ouais. Salut, C'est Bambote. salut, Salut, salut. na yango ensemble avec chef de guerre. L'ambassadeur na kati ya Afrique du Sud. Non, l'ambassadeur na kati ya Zambie, Cisco Kitenge. Et directement toke na Afrique du Sud pour Yannick concert na Kini ya Yannick Rambox. Kini ya Rambox. Yannick Kini ya Rambox. En tout cas, salut mon frère Yannick Kini ya Rambox. Nakobosana pe te mutu na ngai Abraham Wata, Aigle de Jobourg, les génies. Voilà. Salut mon frère. Très bien. Aux ensemble. Merci Yannick Kini ya Rambox. Rambox, les millionnaires. Patron. Patron. Yannick L'homme Kini béni ya. du temps. Donc, mokili Salut. esendima. Très bien. Alors, tokota na entrée de jeu. Nalingi, avant tokota na basujet na biso, là olobi aujourd'hui, bato bamona yo mingi mingi na po comme étant journaliste, en même temps analyste. Différence, c'est quoi aujourd'hui? Ya kozala journaliste, en même temps analyste. C'est-à-dire, oza libre ya koemettre ba avis, oza libre ya kosala critique, oza libre pe ya kopesa ba pensée na yo, c'est ça? Mais bon, journaliste aza libre na mamutu, hein. Donc libre, à part kosala mabe. Journaliste aza mpena libre. Omona même to tosala bapolitique wana, so bakangi journaliste, tane na kotelema makasi, parce que si journaliste donne son opinion, apesa opinion na et que et c'est opinion et que eza opinion moko positif, eza Positif, normal, ouais. a outrage te, asali mabe te na oyo etali loi. Soki bongo bamikonzi ya mboka baluki mpenza kotia ye maboko, tosala effort ya koya kolobela ye mpenza, kotalisa bakonzi ya mboka ke aza motu oyo bokoki kokanga te mpo asali mabe te, alobeli makambo oyo population aza nango besoin. Donc libre expression en fait eza mpona journaliste. Alors nga na bi bongo parce que yo mo déjà voyamba ngo ozobeta de ACT3 Alexis, nalingi ozala journaliste. Normalement, S'il te faut plaît. totambola bien. Faut totambola bien, na bi Totambola pas de très bien, problème. ouais. Eza elo mwa bien. Bon, donc voilà, donc kozala warrior eza kozala fanatique. Donc fanatique aza fanatique, journaliste aza journaliste, chroniqueur a chroniqueur. Bon, après lelo ba TikTok, ntango ye epesa motu tu parole, akoloba ndenge alobi. Mais bon, après bastatut nde ya différent. Nga na karte na INP ya INPC. INPC, yo na carte na UNPC oyo toza reconnu na l'État congolais étant Officiellement. officiellement étant que bajournaliste. D'ailleurs kutu yango akoexpliquer kala mingi te, fana kenda korenouveler. Très bien. Donc voilà, c'est moi différence c'est ça, parce que warrior wana mosusu akozala peut-être avocat, mosusu wana akozala fanatique, wana mosusu akozala peut-être ya mosusu médecin. Omoni mosala na eza mosusu kotraite Koyebaka te, bato. po otelema na miso ya bato okoma, parce que tout juriste n'est pas un avocat, ozo comprendre? Ba magistrat baza. Il faut apesa numéro d'ordre po okoma Okoma avocat. plaider. Okoma plaider. Okoma plaider. Nde mona biso lelo, nous sommes des journalistes, mais en même temps toza na bacarte ezosala Ya ke non, presse oza reconnu oza na l'État reconnu na congolais. l'État officiellement comme étant journaliste professionnel. Donc voilà, un des mots, besoin médecin, il faut prêter serment. Faut prêter serment, ouais. Serment de l'Hippocrate, Hippocrate, oui. Hippocrate, Oui. pour que comme vraiment Médecin, ouais. éligible et retraité, tu vois. Donc c'est comme ça. Sauf que pour moi, je me métier qui chroniqueur, donc journaliste, c'est pour tout le monde, hein. Voilà. Tout à coup, à tout moment. C'est Voilà, il et c'est un faut métier, se libéral, former, pour tout le libéral, monde, il faut ouais. se former quand même. On a même surtout se former, belé, bien, bah, pique, voilà. Tout ça bien que net, on a ça dans la communication d'organisation des entreprises. Mais après, na ça là, c'est comme formation belé na pic. Na Donc, pic, oui. la salle plus de 18 mois, il y a formation. Mambo, donc, il y a un moment, on a maîtrise, il y a art, donc, c'est un peu ça. Donc, il y a un moment, on a, Très bien. La CPLI, la réponse est à Alexis Wechi. Voilà, tout décoller rapidement. Bonimbo Kanabiso, tolukaki gouvernement ya sika ekota. Tolali tolamuki tomoni gouvernement Judith Suminwa 2 oyo eza toujours na ba même répétition, na ba même tête oyo eza revenu na kati ya mboka na biso. Impression na yo ou encore lecture nini ozosala par rapport ya nouveau gouvernement? Eza na bato kote mosusu balobi basali kaka, babakisi kaka, babakisi parce que bato bazelaki batia ba nouvelle tête. C'est-à-dire des jeunes, des yaya, des papas, oyo pe baza capable, oyo pe baza compétent, oyo nanu pe bazwa occasion te ya kosala na ba poste wana, batia bango, oyo ba, et surtout oyo baza miyibi te. Mais tomoni kaka ba même kombo, hein, ezongi zongi zongi nango. Bon, ngai en tout cas, remaniement na mboka na biso, ngai archevêque, sincèrement, pour te dire la vérité, moi, c'est en tout cas, ça m'intéresse pas. Pourquoi? Parce que autant de fois basala remaniement, autant de fois kimoyibi econtinue, que autant de fois mbongo ebunga. C'est-à-dire que remaniement na mboka na biso eporte à rien du Eporte tout. à rien, ouais. Le plus important eza mitema bato. Bato bazosala wana na mokonzi azokamba bango, soki aza logique, soki alingi mpenza mboka na ndenge ya solo, aki abeti loboko na mesa, tokomona comment est ce que makambo ekochange. Kaka okozwa kaka moyibi, otie esika mbongo eza, mais so ayebi ke soki nayibi bakoboma nga, akoyiba te, à moins que ezalaki ndoki ya renvoûtement. Oza comprendre? Lelo bachange bato. En fait, remaniement na mpo na ngai esalami kaka mpo batia misu Grâce Kutino na bato deux trois personnes babakisi, parce que yango eza mpenza remaniement. Eza remaniement te, oui. Après, j'avais compris, ezali ya mosusu attente na bango na Fayulu, ndenge toyokaki Fayulu fala kota gouvernement pour premier ministre et que esimbi te, nde esali boye. Comprendre? Parce que remaniement wana, kotala yango bien mpenza, presque tous les postes clés ezaka na bato bayaki na paka. Namoni balongoli mama F Bazaiba, batindi ye na ministère mosusu. Donc voilà, donc babouge kaka, babouge. Basali na bango eloko moko boye oyo ngai namoni yango très important te. Les importants, c'est que eza que amélioration, évolution eza na mboka. Tu vois que par exemple na mboka na biso nde toka boye, oki archevêque tobeti ata 10 ans so na biso, archevêque, na 10 ans tosali na mboka, to 15 ans, même 20 ans, yebisanga eloni omoni eamélioré na ndenge ya l'état? Ah, eza te. Omonaka eza te. Rien du tout. C'est pas normal. Par contre, omona ke tozongi zongi zongi nde nsima. Tozonga nsima. Ozo comprendre? C'est-à-dire que bakonzi oyo tu bakoya na bambongo ebele bakozwaka, ça fait mal lorsque tu attends le salaire, par exemple ya ministre, oyoka par exemple député azwaka soki 25 000, ministre azwaka soki 35 000. Otali baémoluments, otali baavantage na bango, olobi: mais c'est quoi ça? Est ce que tokotika bato kaka to ndeni? Et puis na Congo, classe moyenne ezalaka te. Ezalaka te. Omona bariche na bapauvre. Na bapauvre. Donc c'est vraiment déplorable. Moi, je pense que les C'est-à-dire que ce nouveau gouvernement, ça va remaniement, rien, ça va rien apporter. En tout cas, son avis, bon, ils sont dans un négatif, non, bon, malheur, mais en tout cas, il faut dire la vérité. Voilà. Ils en avenir. C'est que na minute oyo, gouvernement mobimba eza nango na avenir te. Bien que je salue la politique de monsieur Tshisekedi ya koluka mwa kobunda, koluka kofaire signer accord de paix na barwandais, tout ça, ça na Rwanda plutôt, et c'est un peu avantageux à nous dans le sens que tomona un mosusu kimi Kimi ekota na ekota na est. Mais en tout cas, pour moi, archevêque, pour nazala la vérité, bato baza trop pouvoir, balimbisa ngai, sincèrement, pour moi en tout cas, donc gouvernement na biso baza mpenza na hauteur te, bakotravaille mpe na kitoko mpenza te par rapport ndenge tozelelaki bango, na ndenge confiance oyo topesa bango. Parce qu'il faut rappeler ici que président Félix Antoine Tshisekedi a président oyo peuple elingaka. Congolais alela Félix à un niveau okokwa te. Bacongolais balingaki vraiment, mais seulement que après bacongolais baozala dessus. Omona déception oyo président de la République apesi biso par rapport ya gestion na ye, ndenge azoba kuti système ya mobele ebele. Soki ezalaki aimé te, ya mosu omona bamanifestation ezala apamba pamba par rapport ya mosala papa na ye asala, kombo papa na ye atika na ye moko mpe. Lokola toyebi nde tolobaka congolais, tout ça, tout ça, bato bana estime, bato balingaki mpenza. Mais après, gestion nde rendre ye tâche difficile, parce que là, le pays va très très mal. D'accord, le pays va très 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 mal, comme a si bien dit Alexis Wechi. Et ce pays là, on va faire quand même bonne chance. Non, to souhaiter bonne chance. Bonne hein. chance. Parce que ceux qui basali bien eza avantage na biso. Nga za ba extrémiste to voilà. Donc ye azolingaka bosala mabe po yazwa raison. Omoni, yalinga bozala mabe po yazwa raison te. Nga soki basali bien, eza avantage na biso. To souhaiter bonne chance. Ba bonne chance. D'accord. Très bien. Bonne chance na nouveau gouvernement. Toboyi ba détournement, hein, parce que tolembi yango pe. Apparemment ce gouvernement balingi koyiba mingi, hein. Gouvernement oyo pena ya gouvernement Tshisekedi. Ouais, bayibi trop, bayibi trop, bayibi trop, bayibi trop. Hein? Bah, depuis la nuit des temps, Depuis la nuit des temps, ezala bongo, mais ya koyoka yango pene. Ezala palpable. Eza bon neti boye, par exemple, tolandai na TV, tomoni bakangi ndeko ya chef de l'État na Dubaï na 3 millions de dollars en cash. Ah, oui. Bon, eza information. Bon, il semblerait, je hein, ne il semblerait. Confirme pas, c'est en tout cas na zulu Conditionnel, hein, na il semblerait. Conditionnel, donc il semblerait que bakangi monsieur Christian Tshisekedi avec plus de 3 millions na aéroport de Dubaï na wifi akena enjoy. Babilo abongo eza propre te soki eza ya solo. Soki eza ya solo, eza bien te. Bon, Surtout que mosala ye asala, komo voyager na ba 3 millions boye. En Et puis plus, 3 millions yango azwa yango wapi? Oyo eza non, Si cela est vrai, justement, on pose d'abord la question, Non, azwa nabi 3 te. millions wapi? Justement, eza déclaré te, parce que soki mbongo moko boye tracé eye na traçabilité, enge ezala déclaré. E babi eza déclaré te, yango bakangi ye, omoni. Donc soki eza ya solo, en tout cas c'est pas propre. C'est pas propre, ça se voit, comme tu dis là, ça se voit clairement comment est-ce que bambongo ya bato ya l'État ezokenda mpenza, donc Mbongo ya peuple. Ndenge ezokenda. Mosolo ya peuple. Autant que tu vois, les gens souffrent, autant que omona bato mosusu baza koenjoy. 3 millions. Donc voilà, 3 millions de dollars que kosala société, oyebi, kosala deux boulangerie minene, engagé bato. Donc 3 millions yango, il semblerait que eza nango mpona enjoy. Selon l'information toyoki, selon nde toyoki, parce que ezalaki déclaré te. Eloko ekende osalama kuna eyebani te, yango bato eza mpona enjoy. Bayoki avec 3 millions chave kosala 3 sociétés na budget 1 million, 1 million. Engagé mpe ata mwa 2000 personnes. 2000 personnes pena. Soki 2000 personnes, otie na bafamille na bango de, omona okida na au-delà de 20 000 personnes. Olongoli chômage. Donc, bokaka mpe mawa, bambongo wana botonga bacompagnie, botonga basociété na to na basociété te. Regardez aujourd'hui, la plupart des quelques sociétés ici, je dirais même presque nyonso. Ata basociété ya transport to wana yango toyebi. Eza kutu te, to wana société ya transport. Transco wana efonctionnaka nango mpenza te, babus kutu ekufa. Toza na société ya transport. Est ce que oyebi ke toka na batrain te? Société ya train eza te. Na Kini train eza te, ta mboka train eza te. Na Kini toka na train te, yango mona tozokemba so tozovoyage neti nga boye, naokende aéroport tout à l'heure, nazoka daya motu mpasi mpo naomona souffrance, naomona embouteillage. Ozaka na nzela moko okende. Biso nyonso. Nzela moko. Train ekufa to toke Matadi, bato ya bagrand car wana tu bakomoyaka nzela moko ya prince na biso, yango moni baaccident ezosalama en gogo, alors que ya ntango nzela ya chemin de fer ezalaka, banini wana, baconteneur wana. Bandakokende na train. Lelo sikoyo ekoma mituka kaka. Pourquoi? Parce que société privée ekenda kopesa mbongo, ekoma ekorompa, batikala bango baboma chemin de fer. Est ce qu'il y a un sens? Il y a un sens te. Aujourd'hui, ndenge olobi, multitude ya baaccident ezosalama na kati ya nini, na nzela route Matadi, je crois. Route Matadi, nzela Matadi wana. Nuit et jour, donc chaque jour baaccident. Ya grave wana, otoleka wana aller retour nakenda eboma archevêque, laisse tomber, laisse tomber. Nakobanga même nzela soki coopération soki eye na combien de fois babengaka na mariage. Nzambe abatelaka biso, mpo nzela wana soki okomi, ozongi kumisa Nzambe. Papa, na biso ba accident, laisse tomber. Entre temps, l'État congolais. Et puis nzela. Et puis nzela ngo eza nzela, ezaka mpe nzela ya demi-tour te. Ezalaka Kongo ezani. Et puis nzela na ezalaka normalement mpe ezalaka one way. Franchement, sous développé makasi. Etala l'État congo so atongi nzela mpo na yeka nde atie prince wana ekoki, or nzela ezalaka na basignalisation, nzela ezalaka na bapano, nzela elakisaka na bakilomètre. Tambola Bandal, ah nzela, pardon, ataka na Bandal, omonaka basigne ya basignalisation. Donc c'est-à-dire nzela bakongo na esi na bavoyage na baétranger, bazoluka place basignalisation eza, bamona te. Donc nzela yaka prince boke, pano moko te elakisa bino ke awa bokomi na mboka Kingani, dans 20 km bokoma place boye, to awa boye awa. Donc nayebi so, nayebi basociété oyo baba, même société batongana na poto to ndeni bazoyesa gouvernement na biso tiki fo batiaka ba eza te, eza te. Yango ozomona. Et c'est dommage. Yango ozomona lelo tozocréer babandi, bachauffeur bandi, parce que bayebi même pas basigne ya signalisation wana. Oui, bayebi te, bamona yango mpe te. Oyo mosusu batangisi yango na classe, mais bino na nzela bamona yango. Amona yango te. Eza te. Eza te. Ozo comprendre, mais nango nabeta se te makasi ana eloko moko, insécurité. Ah. Franchement, monsieur le VPM, vice-premier ministre, monsieur VPN, c'est toujours Chabani, non? Jacquemain Chabani. Oui. En tout cas, Kulutu, talela biso likambo, commissaire de la ville, botalela biso likambo, pardon. Et puis Botiela biso bacompétent na badistrict. C'est ça. Bacolonel Dani Oleko, force de frappe, baza wana. Baza wana, colonel Dani Oleko, force de frappe. Force de frappe. Tala ndenge asiliselaka biso kuluna. Batieli biso lisusu oyo ya Tshangu, nakenda wapi wa Tshangu? Mon pepe. Te, mon pepe, nani, colonel Elvis. Akoma général na prison. Babimisela biso abima. Botiela biso ezalaka par erreur. Botiela biso bato oyo, bato oyo baosi chaque jour braquage comme osama na Kinshasa. Colonel Mopepe abima. Chaque jour. Colonel Mopepe babimisa ye. Botiela biso bango na service. Chaque jour Nzambe asala talaka bakuluna bamokotela bato na ndako, archevêque, bakuluna bamokotela bato ntina bandako. Tokosuka wapi mboka oyo? Avec des armes. Botala dernièrement ndenge fille wana otokufa oyo bakotela ye bango na ndako. Tokomokoma lokola Haïti. Botala biso kaka boye, commissaire de la ville qui est en Afrique du Sud, na kala tondobanga Afrique du Sud, mboka wana. Bato baosala mosala pena ya criminalité makasi na ndenge mboka biso. Bato baosala, bato bazosala plutôt na la police, bato baosala ba mosala mpona batiela yango énergie makasi kaka bato oyo batambola na bakabasile, bakangakanga bachauffeur wana na bango nde bomona bango. Rôle ya bakabasele na bapolisi batambola wana ebiko na bango ezani bakanga bambowewa na bachauffeur. Na bachauffeur, na bachel, bachel. Na bachema. Wana bolsa ozanga oyeba. Inga wana olandaka bachel so batemi na olanda bango mosala na bango. Donc c'est à dire que bango nde tomonaka baza actif, mais sikoyo biso population, la police bo ezosenga nini? Botrakelele biso bato wana. Son Excellence Jean-Claude Chabani, en tout cas tokosenga na pardon, bo veiller sur makambo bacriminel oyo neti bachangeur bakokufa chaque jour. Chaque jour. Bato bamaison bakokufa chaque jour. Okokende osala échange boso, tuni moto wana échange ya 200 $, abangi oloba akasa neti omona ya na fond oyo truqué. Voilà. Donc jo wana na bloc A, combien de fois raté braquage? Awa koto okende ozwa nini bambongo wana? Combien de fois raté braquage? Oh là là. Heureusement tiamo bapolicier wana. Azoloba awa tia bapolicier. Donc s'il te plaît, s'il te plaît. Lelo soki oyeba 1 heure, oye na ba 1 heure, oye na baposte ya la police, okuta bango soit baoronfle, soit balali. Soit baza te. Soit baza te. Bakiosala nini nango na nzela, bakangala yango bato. Otemi na mwasi nini. Otemi na mwasi na yo. Atoka tokodénonce, tokosenga nango mokonzi ya la police. Et puis na ministre intérieur. Et puis na ministre mpe ya justice, nouveau ministre ya justice. Oyo remplacer Constant. Guillaume. Monsieur Guillaume. Guillaume. Pardon. Ngefa, ndeko Ngefa. Ah, ndeko Ngefa. Grand frère Ngefa. Pardon, botalela biso makambo oyo. Guillaume Ngefa, Son Excellence, toyambi yo, osala mosala malamu, tokoaccompagne mosala na yo. Papa na biso Guillaume Ngefa, peuple congolais eza na nsima na yo, tokosoutenir yo pour que mosala eleka très très bien. Alors toke directement qui Werrason qui a un concert, un grand concert au niveau ya Adidas Arena, c'est pour les 18 octobre. Impression na eza nini de retour? Bon, Werrason azongaki déjà, mais comment na Wera beta na Adidas Arena, impression na eza nini? Le roi de la forêt Igwe, déjà je dis salut na vieux wana. Moni vieux wana aza mystique. Moni amibengaka phénomène, apenza phénomène ya solo. Pourquoi? Parce que bango nyonso ntango bavandaki, ata musique aye na poto te, ntango Fally aki asala effort azongisi musique na poto, est ce que oyebi ke bato kwa ba le roi de la forêt so baki esprit te, banga basini ndule te na poto? Parce que il semblerait que nde bato baloba lelo eza époque na bango te, basila, tout ça, tout ça. Et preuve année, papa chéri ntango angaki kobeta na poto, azwi sala 800 place. Communication ya bato wana baza bato ekota bango mpe na mitu. Bayebi ke keba boye na komeka te, keba. Mais le roi de la forêt lo ekamwisa ngai ya liboso. Abanga te. Abanga ta sinyamba moko 9000 place, c'est-à-dire ke amiyebi. Bokoloba nde bokoloba, mais ye mo ayebi ke naza Wera, que je fais un grand travail, un bon travail oyo so na tie concert bato baoya. Et presque bato ebele bandimai te ke Wera akosala makambo ya bongo. Et plus grave encore, concert ya Wera, totala boye, tomona bajeune nde mutu baya ndule wana. Ezalaka bavieux te, parce que baya bavieux, mais tomona wana génération ya sika. Yango moni na ba toujours que le bon travail finit toujours par payer. Donc elakisa mosala Wera asala ya mama na boulot oyo etikala. Preuve année. Musicien moko boye, rappeur moko boye, nabosani nkombo na ye nani, MH, rappeur moko Tsakola, rappeur moko kaka congolais, aévolue na France, ayebani na concert na ye, introduction na ye, asala, abeta guitare Wera. Alerte, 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 eloko asili wana ezolakisa que ces vieux là, ils ont fait un grand travail oyo etikala gravé epa bato. Force nango tomoni yango na Arena Grand Paris ya Wera. Paris. Plein à craquer. Plein, ouais, c'était bato baye, ndulu eleki kitoko. Après toyomona yango lisusu, ayotiango so na Adidas, awabanga te. Oyo toza koapprendre ke billet etekama bien. Ah, côté billet ezokende déjà bien avec Werrason. En tout cas, Werrason, le roi de la forêt, félicitations. Félicitations. Félicitations kulutu. Et je pense que ba initiative ya boye, il faut soutenir parce que à un moment musique na biso eza beaucoup plus dirigée, assis et pas mutu moko, Fally Ipupa, c'est bien, mais sikoyo ekozala te yango nde développement ya musique na biso mpenza, parce que soki na Nigeria, Burna Boy aza. Non, baebele. Wizkid aza, Davido aza, Rema aza, batiwa banani baza. On comprend bien que number one eza Burna Boy actuellement, nde biso lelo number one koto eza Fally. Très bien, mais il faut quand même bato bazosala makambo, bazo ekoexiste, il faut bazala. C'est ça la musique. Et c'est ça qui fait aussi la force d'un pays. Il y a pays, et puis il y a culture, il y a mboka. Yango moni, le roi de la forêt, félicitations. Hein. Félicitations. En tout cas, nga so na na poto, non comptable, non comptable na na poto, na kota ndule wana. Na kota na ndule wana dans le roi de la forêt, to kopesi ba. Ah, ozala na ndule ya le roi de la forêt pour les 18. Soki na na poto, ouais, soki na poto, na ozala pour les 18 octobre. En tout cas, félicitations na Werrason pe na ba Wengemen tout, parce que force ba Wengemen no balakisaki na Grand Paris, yango nde esalaki le roi de la forêt abeta pe so Adidas. Yango mona félicité bango dans tous les fanatiques à Wenge Maison Mère. En tout cas, félicitations à vous. Et puis Adidas Arena eza kutu moke parce que botu 9000, voilà, 7000. 7000. En tout cas, bo totolango kitoros et bon, en tout cas, France bayoka sango que ça va, eloko mwa bien eleki. Et nous, en tout cas, de notre côté, ça biso bien, surtout comme bapandi sango, donc ça soit un grand bien et félicitations encore à l'artiste Werrason. Très très bien. Alors, qu'est-ce qui manque à JB Mpiana de faire la même manière? Rien. Avec Werrason? Rien, rien. JB, c'est lui. Rien du tout. Oyebi kutu ya JB, mpo na ngai ekozala un peu exceptionnel koleka ya Wera. Oyebi pourquoi? Parce que JB agarde batechnique tout. Moni bamusicien to bato bamonaka na Zénith oyo esala succès ya danger ya JB wana baza. Bazali lelo présent, ouais, bazali. Gilles Kibes aza. Bazali. Rio aza, Kaluji kuta azonga. Kaluji azonga. Jidel aza. Père son âme Seguin ka nde moto aza. Oh, Seguin. Jean Tamisine aza. Azali Lucimu. C'est-à-dire que Papa Chéri peut faire mieux. Ouais, Papa Chéri, en réalité logique, akobeta ta Accor Arena plein P. Plein. Mais qu'est-ce qui manque? Qu'est-ce qui manque? Et kobanga confiance, kobanga. Kobanga. Bato ya tchama. Nga na loba boye. Kobanga. Manque à confiance. Non seulement manque à confiance, kobanga, et puis équipe managériale. Ya malonga eza te. Ya malonga eza te. Et pour ani? On doit se le dire. Bah oui. Parce que mon neti Wera, Wera na tube moko boye te eleki Zebuka, abeti Grand Paris. Abeti Grand Na ba Paris. nostalgie na ye Ah. plein. Mais ce que JB na nostalgie. Na Zebuka. Na Zebuka. Actuellement, ouais. Archevêque Nelson akenda poto, papa so abeti Fally. Abeti rumba, abeti Fally. Après tata Zebuka ye. Zebuka, ouais. Et puis so Zebuka ebandi na so bato bazotelema to obina te, oningisa lokolo. Donc Zebuka mene simbi. Comprends? Zebuka mene Zebuka ezwaka. Ezwaka, ouais. Et surtout papa chéri abinaka pa obiala. Ouais. Ndenge abina na Zebuka zama. Et puis papa ntoka papa chéri na banduli na archevêque oyebi ke oyoka ça te touché. Oyebi. Est-ce que oyebi ke oyoka clin d'œil? Est-ce que oyebi ke oyoka recto verso? Est-ce que oyebi ke oyoka fait de l'amour? Est-ce que oyebi ke oyoka banzembo baza na biloko neti ngai na loba yango après? Bah, chez Coco aussi, hein. Chez Coco. Tala bavi wana babosa, tala oyebi ngai à part mpona bameilleure chanson rumba na ngai yaka Mede. Après Mede, mpona meilleure chanson na ngai rumba yaka Sans te toucher. Après Sans te toucher, oyebi yaka nini? Yaka Airways oyo akofi. Ah, oyo akofi, oui. Trois rumba na nakokufa nakoyenda oyoka yango: Mede, Sans te toucher, Airways. Nakoyenda yango chaque jour ti pendant mois, 2 mois. Et pas Wera? Et pas Wera. Téléphone? Te, téléphone te. 13 ans. 13 ans. 13 ans. Ah, 13 ans, nayebi te quoi, nzembo wana stream te bawera archevêque. 13 ans yango bien. Nga sikoyo babilo ya makasi ezalaka. Kaka yo nde moto osangisaka bato. Na bien, bino bosekaka bolobaki vie abeta rumba mbayi moko tatuta ngo nde ozomba. Ayemba ye moko. Et puis 13 ans neti ngai archevêque oyebi elo impressionnant nga na 13 ans estream oyo estream ya nzembo wana ezala. Ouais, c'est rare hein, bato bayemba na stream wana, ouais. Te bave wana baba boser nesco. Donc par rapport à papa chéri JB Mpiana, rien ne manque, eloko erate ezanga eza te. Papa chéri na biso bia kobeta corps. Abeta très bien, très très parce que bana nzala na bango omona te bayusundu bakoki obeta, basala baplein. Basala baplein. Ana nzembo sika ta. JB. Dernièrement Yusundu tosala tourné awa Europe, ana notala ngo na okambo baplein na baplein, ana nzembo sika te, nostalgie e bato ebele baka na posala ngo nde papa. Et puis en titre de rappel, Reddy Amis a fait un plein. Asali nini? Sold out. Ozomona na banzembo kutu oyo kutu ya kalakala kolinga biso ya papa chéri. Donc nga na osenga na JB Mpiana boye, eloko wana 800 place mpo na ye na niveau na ye eza mokie. Papa chéri, pardon. Aluka. Mukulu. C'est juste kaka kocanaliser. L'homme qui a mis l'eau dans coco. Équipe bien. Ve tia bamoyen so équipe malonga, soki nde tozala motu te, lozwa Charles Tabo aza wana aoriente yo. Voilà, ba Charles. Asalelo production po Charles Tabo asalelo production ya kafu. Eraté te. Eraté te, ayebi tout ce qu'il peut faire. Parce que Charles, c'est un professionnel. Nabi archevêque nga nyonso tona po toji bati concert toke te. Mpo nani? Te, dans le sens ke na ndenge olinga na nduli makasi, oyebi. Obligatoire. Parce que neti nga boye, concert ya Zaiko, en tout cas nalela concert bazaiko fort, nakotaka concert na bango fort, parce que ndula eza ya bien, parce aza na biloko opesa biso mpenza, et surtout que eza infatigable ntango abinaka ti lelo, ozo comprendre, apesaka na elengi. Ndeni tala ambiance, tala ambiance, tala ambiance ala sala papa. Oyo mwasi oso abina, apesa na elengi, bageste nasala, donc a mystique. Okomona bango na kolata titi, okomona. Oh là là, donc je pense que le message. Allez sulutani tatani bajeri. Jiba bina. Jata misile flatter masala JB. Yango nazo parler. Bato peso ekar, hein. Bato peso ekar. Jiba to pese mutu wa mos kala mingi te. En tout cas, eloko oyo, c'est omoni sentiment oyo. Bato bazo manquer yango na poto. Papa chéri, sozolanda biso, il est temps, okufi nanu te, tu es en vie. En tout cas, kobanga te ndenge ndeko Alexis Wechi alobi awa, luka Charles. Kosigne ata accord. Na production s'il faut mpo na nga soki esimba. Esenga oganie ebele te, mais au moins kombo na yo na scène européen ezonga. Pardon, papa chéri, vila biso badive na compris na ye te, moto wa JB okenda kolukila esala 800 place ne, nayebi te soza accord na bango mibale bavie na biso badive wa producteur ma ya kala, baformat kala. Lelo tona. Ve badive so olingi obetisa JB, luka Charles Tabu, travaille na ye ndenge moni Charles Tabu abetisa Redi, acalcule bien na salle, ocomprendre, bobetisa papa chéri na salle mwa malonga, ata salle mwa 10 000 places, ata ya 15 000, mais ata bino moko na niveau ya grandeur, parce que bapapa chéri baba icône na musique na biso local awa na Congo. Donc ntango botia na po tous les communautés azala alerte, azalinga olinga azala na ndule wana. Donc en tout cas, s'il te plaît, boyeba ndenge bokosala yango. Très très bien. Alors, Koffi Olomide, le 6 septembre à l'ING Arena. Bato alobi c'est très tôt avec la salle. Bon, capacité maximale, c'est 15 000. Bien que pour la Koffi Olomide alobi la salle est modulable. Tu as vu que ça les a modulés, mais il y a modulation, il y a ING, ils moins, ils ont plus Donc 15 000 faut quitter. Donc, ce qui plus, et parce que la salle, capacité maximale, c'est 15 000. Impressionne d'abord, Nandenge Koffi Olomide, alobi azobeta na salle, il y a 20 000. C'est non. Bon, moi, c'est Verambo, la musique, là. S'il faut dire la vérité, c'est une légende. On a la légende. Pas la légende solo. L'honnêteté intellectuelle exige que on dit Mambo et Zabongo. Koffi, c'est une légende. C'est un grand artiste de notre pays. Mais vieux siko ninga zawana et le zo bomé à moko. Vieux comme tergiversé. Pourquoi? Parce que tous ces derniers temps, il a fonctionné pas pour lui-même. Moni ba wera ba et sûr pourquoi? Parce que wera a fonctionné pour na ye moko wera. Yo mo ba wera na ba musique ba esprit pe. Ba sans esprit. Donc c'est-à-dire ayebi ala. Wera na kombo na ye na mam na ye esimba. C'est pareil avec Baji Papa Chéri. Papa Chéri depuis de la nuit des temps, il a fonctionné selon ye alinga ba polémique ta répondre à ba tout te. Ozo comprendre. Parce que Vera mo prendre ça qui aza beaucoup plus basé na polémique que na boulot na musala. Et puis que Vera mo so na image mo pena soin ya bien. Arando beta basalo alinga beta na. Po aza na banzembo. Apena banzembo. Et puis il a encore de l'énergie. Voilà, apena énergie. C'est-à-dire vers à se tergiversaka ye moko dans le sens que koluka kocréer banzembo sika ozwi banzembo solo. C'est-à-dire tu le fais pour rien parce que tu veux toujours être en la page comme tout le monde. Non. Ozala na course. Ozala na course, alors que tout le monde sait que ozala guide, ozala numéro 1, yakala déjà les cas. Lelo oza oyo oza na ba fan na wana statut na osote concert bat boya. Et il faut pas luko fonctionner local à l'autre. Mbangu mbangu. Et le seul vieux bon point. Donc a raté pour Matim Monsalo. N'est-ce pas sur un mois. Parce que yebi sanga so concert en simbité par exemple. Ba tout lo ba te tant que lo ba comme yo bolobi. Non. Et ça parce que vieux azo comprendre. Parce que pena lo molobaki honnêteté intellectuelle. Même aussi à Koffi Olomide yé moko à revoir atala. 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 Est-ce que na tie à quel moment na tie concert na ING? Parce que ING ils appellent par langue baté 15 000 wana to sur 15 000 ils a deux fois té à tout bâti 7 000 à tout bâti 7 000 tout cas 7 000 ils ont facilité surtout qu'ils ont la Belgique. C'est vraiment une mer à boire, c'est pas une mer à boire, c'est pas facile. Alors je pense que Mambozo Awa, vous avez totalement raison à monsieur Koffi Olomide. Moi je pense que le Vinamso Veramboisa, c'est un grand artiste. Oh vraiment il faut à revoir fonctionnement na ye. Viaza basé na polémique, viaza basé na ba inutile, viaza basé na mozanga tina. Alors ve lelo soki azaki na image à soin, image à bien, omona na concerne ba warrior baye, concerne mona ba Wingeman baye, ba fan tout baye. Et puis voilà ndenge to mona na ba concert ba tout parce que ba to ba Koffi ba genre ba tout membre ba na musique moi to linga te olinga musique na ba genre ba musique ba beta yango wana, même si tu n'aimes pas la personne. Imposa. Parce que la personne de Koffi batebi basepelaka na ye te, mais musique na ye bato basepelaka na Côté artiste, bato balobaka nasepelaka na nga na Koffi te, mais nga musique na ye, ozo comprendre. Ça je vois aussi, je vois ça aussi chez Aigle Fally. Atolingaki ete olinga musique na ye, bave na biso bavekanga babongo bazala basé na l'essentiel, c'est ça le plus important, parce que baza bato oyo basali mosala ya bien emonanaka. So otali lelo na bafete na mikili, bazongisela bango banzembo nango kala, tout ça, tout ça, banzembo wana kala, so atiela en concert na ndenge ya bien, bato baya. Et puis vieux, pourquoi pas? C'est le roi de la forêt, le roi de la forêt bani na 9000 azokenda parce que fonctionner de lui-même, parce que Koffi azolinga alakisa bato ge aza kaka. Et puis lorsque pendant que Werrason est là, to surtout que Werrason abeti ba grande salle, hein, tozawa. Parce que les mal na bavera mbozani bavera mbolinga balakisaka ke ye aza danger da ye fa betaka salle elo moko extraordinaire, alors que biso tout toyebi na niveau vie aza nango lelo na makambo azolukana akoka te, et ça se voit que akoka te, ozo comprendre. Mais bon, après moi je pense que bato barana ye Koffi aza déjà grand, bana posa te batia na course lelo mpo kotrébucher mbango eza ndenge mosusu. Bato bana course lelo to mpe moto akokumba génération oyo toza lelo ana vitesse moko oyo osala kobashe te, c'est-à-dire so botia na course ya neti bozolinga bobomisa ye, ya neti otia Usain Bolt, Usain Bolt na course, otie par exemple na Jomo ya politicien libumu boye, esi basala course, obomisa akoka te, akweya, ozo comprendre. Donc voilà, lelo moto akokumba musique elere Fally Ipupa ana bambangu moko boye, même bato bazani presque ba génération moko baokoka déjà te, bazokatanaka katanaka, combien plus forte raison vie aza moto ya génération na biso te. Donc verambo ata beti nesala 5000 faire personnes, elongole Koffi te, eloko azoyeba te yango wana. Ata beti sala 10 000 personnes, elongole Koffi te, aza kaka Koffi, aza kaka légende, po abeta mpe déjà Bercy, abeta mpe déjà Olympia, abeta mpe déjà Zénith na époque wana oyo ezalaka grave. Ezalaka grave. Ozo comprendre, lelo eza makambo na ye te. Défi ya lelo eza mpona bato ya lelo. Ye azokota na défi ya lelo mpo ani? Mpo aza na course. Alors oso na course te, akota na défi wana te. Sikoyo badéfi azokota kota eza pasi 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 pasi. Akoma hors série. Akoma libanda nde olobi hors série, akoma libanda ya course. Abetani ndule, mais akoma libanda ya course. Vie azokemba, amona pasi, aodepense l'art trop. Ya kolukaka bato balobelaka ye so mpe ndenge nini. J'ai vu comment est-ce que Cindy Leker, hein, Madame Cindy, azotia ba affiche. C'est chaud. Donc ça prouve déjà que c'est vraiment chaud. Hein. Je te dis, c'est chaud. C'est vraiment chaud. Ouais. C'est chaud. Ndule wana tosatana ba 2500 personnes. Ba 3000 personnes. Awa tozoloba mabe te, eza vérité. Papa, honnêteté intellectuelle yango yo bolukaka yango. Eza vérité parce que tofingi te, tolobi mabe te. Eza vérité vie na ndenge mabe te, na ndenge atieli bandula yango. Entre il faut s'attendre à 3000 personnes, à 2500 personnes. Et c'était pas une bonne idée pour ngai. Nga naloba yango toujours. Vera banda no kobeta même ba monsieur ça bobetaka na bino ba salle oyo bomoni ke vaut mieux biso omoni na biso na événementiel to tosala événementiel ezalaka so nga sa événementiel na mpesa na impact, vaut mieux na place oyo nayebi ke bato bakodéborde, esalanga bien ke place oyo ya monene, bato etikala bavide, bato bazala ebele te, po débordement na ya bato prochainement ntango na événement bato baoya ebele po balinga bayeba eloko nini esala bato badéborde. Bavera mosco bacomprendre yango te. Vera moposani ezaki amona so abeti salle moko ya 10 000, akiti. Te, non. So abeti salle moko ya 5 000, akiti. Okita ndeni osala deja mosala monene yako atabula elelo pe ya son âme. Ata azalaki en vie. Ataki en vie, ana posa force te, ana mosala monene déjà asala mpo déjà aleki e moto azokumba ende mona baveramo à l'époque où Veramo ndokumba génération ndaye na succès, tout ça, numéro 1. Bave mosusu bazalaki, bave Debaba bazalaka, bave Joski, bave Madilu bazalaka, baprêtre oyo akalakala bazalaka. Bazala bango. Mais est ce que bango baforça baza en course na ye, bien que barumba Madilu elo compliqué, barumba bato. Madilu. Mais omona jamais bavi Madilu baforce obeta Bercy. Toyebi ke barumba na ngai yango danger, mais Bercy keba te. Kofi mwana noko aza jeune, abeta, ozo comprendre. Bavie bazala zala zala, bapapa Tabulu baza na époque wana, mais baforça te babeta Bercy po bamoni Kofi abeti Bercy. Baki sage, baki baintelligent, il comprenait que non, biso osali, faut tosala eza époque na ye, il faut asala oyo asala. C'est ce que Kofi ne comprend pas. Kofi ne comprend pas que lelo ye asali ya ye, oyo bato mosusu baosala eza mpona bato baza na bango to mpona bato mosusu baoya ye neti ye. Fo kutu moi je pense alobaka mamonga na oloba avandi mpena baoloba te nga na poso. Même ata aujourd'hui. Poso abeta basala minene minene trop te. Même ata aujourd'hui, c'est lui qui chapeaute parce que eza lelo, eza ta na ye, mais na futur. Succès éternel te. Voilà, na ba succès éternel te. Lelo la capacité. Lelo Fally, c'est Fally qui chapeaute. C'est vraiment Fally qui chapeaute wana, batutu bayebi. Et moi, partie exceptionnelle ya Fally eza nini na niveau kochapeauter na ye? Ezaki aotika badéfi ya sika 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 sika. Ye akuti badéfi bavie batikaki, asali yango. Après abandi otika badéfi ya sika sika et puis ebele ebele. Oyo mpe bato bakomi kotambola na. Oyo bato bakomi kotambola na bapatte na ye, na baprincipe wana, ozo comprendre. Moi côté exceptionnel, mais sikoyo succès ya Fally eza mpe éternel te. Fally osala, aza moto ya succès, osala succès, mais après succès ne mpe koleka, ekozala na motu mosusu akoya. Motu wana akoya nde fo aluka sikoyo, fo tolobaka ye aza grand, anolongola sikoyo badéfi oyo Fally atiki. Po Fally lelo tobenge grand légende number one, fo alongoli défi tout oyo akutaki et puis ye asali badéfi ya sika. Ozo comprendre, ezalaka bongo, etambolaka bongo, tokochange yango te, c'est comme ça. Moto asala yango ya Nzambe, ozo comprendre. Parce que vie na biso vino nayebi te lokwa mibengaka Nzambe so bango kasa ngo na place ya Nzambe na oyeba te. Ye azolinga asala l'impossible et voilà pour raison pour laquelle babiloko ezocréer wana, mais bon. Voyons voir, mais ce que nous souhaitons, bonne chance à Koffi Olomide. Concert, ezala bel et bien, lui, ezala bel et bien dans la meilleure condition. Elle est très bien. Tozala wana trouvé à ce que concert ya Koffi Olomide, elle est na ba condition bien. Et surtout na ba Koffiette, na ba Koffifile, allez soutenir Koffi Olomide qui va jouer le 6 septembre à Bruxelles dans la salle ING. Tosomba billet et ça très très bien. Alors parlons des avant nos questions. Aujourd'hui actuellement na kati ya Congo na biso, quel est cet artiste musicien congolais qui a beaucoup de fortune? Ah, question pertinente. Bon, après, Toyebi bambongo na bango te. Bon, après balobaka, nanga sa analyse, après balobaka mbongo ya moto eyebanaka na bavoirs aza nango. Mais Kofi alobaki eloko mwana abi batuna question. Yango nalobi yango deya na vi na yango na bani na débit, parce que mpe babi moto atala mbongo ya motu aza te. Yango na bani na débit, tokodéfinir yango te, parce que faut toza tokenda tosala bainvestigation, toyeba baa na bacombien na babanque. C'est alors tokoyeba na babiens na bango. So tosangisi kiki nga nde moto aleki, mais lokola toyeba mbongo nango na banque te, toloba oyo tokomona boye, tokomona na ndenge baachat esalamaka. Donc ngai, après balobaki eza parce que na warrior ya peut-être mpo na warrior, ça se voit qu'il Fally est plus riche que bamusicien tout lelo. Fally est le plus riche. Pourquoi? Fally, c'est le seul artiste oyo tomonaka na osomba motuka na concessionnaire, chez concessionnaire. Seul artiste oyo tomona nde asomba bilamba na Balmain to na bagrande marque wana tout. Il donne l'argent, on voit comme baoservir. Le seul artiste. Et puis nzela moko bien namoni batutu balandi. Fally aza le seul artiste oyo alataka, akina aske na magasin ya montre, asombi montre ya 200 000. Tomoni eza teke no toyoki te, akopere mpe na mindele te, asombi et puis ya bambala ebele. Donc so calculer bamontre ndenge biso totala na TV ya ba 100 000, ba 150 000, ba 200 000, lelo ekoki na ba 1 million, ba plus de 1 million 500. Et puis na ndenge ya musique, na rentabilité, na baproduction, na bacachet, na ba, parce que bato mosusu basali musique, mais bacachet bazwi bambongo badanger te oyo Fally ozwa lelo. Très bien. Na bacachet, na bakofuta, on voit que Fally gagne beaucoup. Et bon, ce qui gagne, ça se voit na vie na ye quotidienne, na bavoiture osomba ya sika ya ba 400 000, ba 500 000. Déjà na musicien moko asomba voiture ya 500 000, ya na musicien moko Maybach, afali, c'est dans les 500 000, ya na musicien moko asomba Maybach na prix wana boye. Tomoni ake osomba epa concessionnaire. Non, tomona te musicien moko ake osomba montre ya 300 000, 200 000, 150 000. Mais ya voiture bazali, ya mutuka bazali là, ozo bomoni musicien moko asombi na magasin na mutuka ya 500 000, donc je aki bena pas concessionnaire. Bon, moi je cite mutuka tomoni ya Ferre Gola, la nini, Lamborghini, c'est Rolls, pardon, Rolls, qu'est-ce que je me raconte, Rolls et Utukoya, tomoni yango na avion. Faut pesa biso baexplication makasi na mama mutuka na ye wana. Banda na botama, na ndenge mabe te, mbala liboso na vie na ngai namona mutuka esalama na ebima na Kolwezi et puis mutuka nini, Rolls. Nayebi archevêque, ata velo Kolwezi no esala te. Banda tozala bana mike ti tokombo, ata moto Kolwezi no esala te. Tosutuka mama Rolls na machine oyo compare na mama Fally na ndenge nini? Na machine, c'est-à-dire que soki kutu Ferre ayaki mayele, anga meko osala diboma wa mutuka na yana te. Lelo bavérité komi kobima, chacun de nous azo raconter biso vérité na marque na ye. On nous dit, il semblerait que voiture wana ezalaki monté na Kolwezi, eyaki Rolls ya kala, eyaki na Zambie ya obeba épave. So tali na internet, omona ya jaune boye, omona bapoussière boye ya kobeba. Bazwi yango, bake baye nango na nini, na Lubumbashi e na Kolwezi, bamontele yango à partir ya Kolwezi. Et je parie fort que monteur ya car wana ya monteur ya Rolls te. Soki nakosi, bafungolaka po tomona. Bon, eza monteur ya nini? Eza voiture. Soki eza monteur ya Rolls te. Bamisu bazwa ya monteur RAV4, bamisu ya monteur ya ketch. Nazoyebi so soki nakosi po wana eza Rolls. Oyo Ferre aotambola no. Eza Rolls. Eza na monteur ya RAV4? Oui, ya na monteur ya RAV4. En plus ya Rolls te. Eza Rolls te? Eza Rolls te. Na parasoleil? Kasi épave te ya Rolls, ya na place ya parasoleil, bokokota mpe parasoleil. Eza Rolls te. Yo mona wapi archevêque baki osala? Depuis quand Kolwezi komosala? Bon, eloko olobi awa, c'est très important parce que ça fait parler. Toyebi ka occasion de Japon, occasion de Dubaï, occasion d'Europe, esili. Yebisanga non, tomona kuta occasion de Kinshasa te. Voilà, ça fait parler les gens parce que Ferre Gola, concert ezalaki na Kolwezi, il était na Kolwezi. Akendaki komonte mutuka. Problème eza ke mutuka mpe emonani na Kolwezi, eye Kinshasa. Bato affaire, il faut bapesa explication. Te. Vidéo. En tout cas, lokwa baoya na débat wana sur l'écran, biso faut toloba vérité. Voiture affaire wana ya voiture ya Rolls te. Eza Rolls te, parce que eza bapartie ebele. Eloko nini yango? Ekoti nini, moteur ya RAV4, ekoti bafan na marque X, ekoti babiloko mo ebele ebele ebele. Donc eza symbiose, eza kizobazoba ya mutuka. Omoni bango basala kizobazoba, balamba mipanzi, basangisa makoso na banini boye, kizobazoba. Soki olobi boye, déjà mutuka oyo eza na monteur nango te, ezala na même son te ya mutuka. Mais oui. Donc Rolls oyo Ferre Gola azotambola nango eza na son ya Rolls te? Eza Rolls te, na son ya Rolls te. Soki ezobisa son ya Soki nakosi, bafongolaka mpo totala monteur wana, so eza ya Rolls. Soki nakosi, napesi bango défi, bafongolaka mpo totala monteur wana, so eza ya Rolls. Ferre auti komonter mutuka na Kolwezi, fala vanda na ye kimia, fala vanda na ye nie. Ok, na question moko: eloko nini ezolakisaki Ferre Gola azwi motuka na Kolwezi? Eloko nini elakisi? Mais kasi parce que, mais eloko elakisa te, eza kutu eloko elakisa te, euti nde Kolwezi, ayisa biso euti. Ndenge nini toyebi ke euti Kolwezi? Parce que azali na Kolwezi, batia na avion, omoni te, batia na avion na Kozala na Ferre Kolwezi ezo empêche ya commander mutuka na Poto? Bon, so commande mutuka na Poto, poani ye Kinshasa te, fo ekita Kolwezi. Après Kolwezi, ezokoti so avion ye na mbongo ni Ferre wana po déjà Ferre mbongo akota mutuka na Poto, eya ti Kinshasa, aza nango te. Siko ndenge nini akota mutuka? Mutuka oyo asombi ya 400 quelques mille. Nazoyebi so eza Rolls te, asombi épave na Zambie, bamonter yango na Kolwezi, bamatiaka na grand cas. Mikolo ezoya na koyela bino baimage, ndenge nini bazwaki épave wana, ndenge nini emataki na grand cas, ndenge nini eyaki Kolwezi, na ndenge bandaki komonter yango. Je n'ai pas le choix, naosala sikoyo mosalaki journaliste, na koinvestiguer sur yango, na koyela bino bapreuve. Eza voiture montée na Kolwezi. Preuve ani, ya na monteur ya nini te, un monteur RAV4 wana eza kosakosa te, wana eza mpena kizobazoba, basangisi mabumu na mipandi na nini na foi, balambi yango esika. Différence ndenge nini avec Fally? Asombi mutuka, tomoni yango na Poto, tomoni comment est-ce que bazopesa clé, eye Kinshasa. Mais ya Ferre, tomoni yango eye kaka mbala moko boye. Mais discours ya Ferre ou bien message ya Ferre, alobi tosali ndenge nini? Abi lelo mwa bongo, tosali ndenge nini? Mikolo azoba bon, tosali ndenge nini? Bolobaki trop, bogangaki trop, togagner temps. Ake na bino lisusu na d'autres termes, enge elobaki non, bolobaki trop mpona esika yango, natie yo pembeni, loba lisusu mama. O alobi bongo. Ganga ndenge ogangaka, loba lisusu yaya, tokokani ye. Akokani na nani? C'est ça le problème avec lui. Donc il a fonctionné selon nde bato mosusu bafonctionna, afonctionna nde baninga mosusu bafonctionner. C'est ça son problème. Son plus grand problème, c'est que il fonctionne comme tout d'autres personnes, donc comme pas comme lui, ndenge bato mosusu bafonctionner. Complexe, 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 tu vois, mama na complexe. Avivaka na complexe. Avivaka na complexe ya makasi. Yebisa ngai, archevêque, est-ce que c'était-il important loba bongo? Donc elakisa biso mpenaki asali yango mpo moninga mosusu asalaki. Donc il était mal à l'aise. Ti etindi yaki na omonter mutuka na Kolwezi. Tala mama na démarche, tala niveau ya buzoba asali. Donc lokola moninga asomba voiture, mpo moninga aza nango, omoni, soki ozolanda motu oyo aleki yo, oza koluka kose concurrencer na ye, okosala babêtises ebele. Yango namona epa basi ebele, azosala concurrence na fille moko, ye mosusu fille na moto ayebi te, ye mosusu fille na mbongo akana, ye mosusu eza mpona mosala na asala, mpona commerce na ye. Mais ye sikoyo olingi osala concurrence na ye, mais boza ndenge moko te, boyaka moko te, et du coup okokoma kosala kindumba, okozwa na malade. Pourquoi? Parce que olingi osomba, ozala ndeti fille yana mosusu azali. C'est ce qui se passe actuellement avec notre gars. Les gars, il fonctionne pas. Mpona ye ana complexe moko incroyable, c'est-à-dire ye so amoni moto asali eloko, ye mpe fo asala yango. Siko tala niveau buzoba ememi yo ntina Kolwezi kosala komonter mutuka. Oke komonter mutuka na Kolwezi, pourquoi? Parce que obanda kolala pongi te. Archevêque, nde nanga boye, so atosombi Range Rover, nga naka na marque X na nga na ekoswanga te, etali ngai te. Nayebi soki bafélicitation ti mokolo na kozwaka mbongo na change yanga moko. Bon, mokolo nasomba mpe yanga moko na yo, oloba teke omoni yanga mpe nasombi, ocomprendre ye. Eloko ezosala bonga complexe, les gars, ils souffrent. Ozo estime mutuka wana, ndenge olobi eza Rolls te, ozo estime ekozala na bavaleur ya combien? Na ndenge bamonte monte yango wana, nayebi nde nakoestime te. Yo oyebi, ofandi na mituka. Yo nabi te ndenge bamonte monte na ndenge so okalkela baavion ma motututu ekobeta, mpo Kolwezi aza nango mosika te, ekobeta biso ata ba 30 000, ba 25 000. Ok, 25 000. Ba 25 000 balles, ba 30 000 balles. Influence kaka yo tokomona système ya influence au média neti nani jo azokaba mbongo ya Kolwezi, ipa uti Kolwezi, nani? Nani? Océan Tambwe. Petit wana? Petit wana, Océan Tambwe, neti ye na okabakaba. Boye aza na mbongo? Yo ndoloba. Ana mbongo te, bato bokasa ana mbongo. Bato ebele bokasa eza na mbongo. Or sikoyo so akabaninga ba 50 te, ba 100, 300, ba 30, ba 40 te, 200, 300 pe te, apekisa. Wata ata apesi 200 na mbongo. Ah, donc c'est ça. Nayoki kutu ekwa awa, naloba ngo asali émission na bato moko oyo na otanga nkombo te, akimi bango na plateau, asali ba 3 baémission, asali wana, apesi bambongo te, na otanga bakombo te, déjà comprendre. Na comprendre déjà, mais sikoyo eya na bato bakaba ba 5000, balobaka te. Biso tona. Déjà fono oyo baeloko moko, mutu so akomi na niveau, mutu nyonso tu akomi na niveau akabela mutu 10 000 $, nde bato na biso bachoisi Matata, Ange Céleste, le vénérable grand maître, apesi yo 10 balles. Wana bato ba Lorenzo basala yango. Voilà. Balikisa. Omona te ke oya na bilobaloba, so omoni mutu parce que ba patron ya solo. Bapatron ya solo. Comprendre. So omoni kaka mutu akaba 20, 30, mutu abilobaloba aoloba. N'importe quoi, c'est-à-dire que c'est ça en fait. Le boss Christian Lomoto. Christian Lomoto, bambote, le véritable boss. Christian Lomoto, ba patron. Bon retour. Balikisi Sa Majesté Maître Justin Kerry, boss osam, calme, calme, posé, pas un patron. Papa ya solo. Nafanda na bachristien, omona mpenza ke sofandi na bapatron, okama montant edi abengi secrétaire na ye, mais bato ya banki wana babi nini? O babi ke non, non, mbongo okende otia na banki wana, babi nini? Babi ke non te, elekaki, il faut totia nini, 80 000. Ozoka masolo bon, ba 80 000, ba 100 000, ba 200 000. Nga ba 1 million. Ozo comprendre? Donc voilà. Donc voilà, c'est ça un peu quoi. Ah ouais. Alors Fally Ipupa abeti na Dubaï, concert eleki très bien et surtout que nga nazoloba tout le temps, Dubaï, il faut féliciter soki moto abeti concert kuna. Asie. Eza na Asie, bato ebele namoni bato basepeli, bato mosusu baseki, balobi Fally atikali na ye kaka moto ya bampiaka, bato mosusu balobi ke Fally asili. Mais nayebi te kosila yango efo ebalana na nini, bango bamona réalité nini oyo ezosalaki balobaka Fally asili. Te, archevêque. Yango eza motema mabe. Biso mikolo toye na new analyse, dans le sens que faut tonozongisa siko mito ya bato, mettre chacun à sa place, voilà. Vous comprendre? Parce que moni tokomokoma bazoba trop na Congo, alors que Congolais aza zoba te, Congolais aza moto ya mayele de nature. Preuve, soki na bamboka mopaya, bamisala misusu bato wana bakoka kosala te, bacongolais batrouvela yango solution. Ya mosusu solution eza te, mais Congolais atrouvela yango solution, asali yango, babengaka biso bagénie. Nde na Braza na na Braza, bacongolais RDC baa bagénie, ozo comprendre? C'est à dire que, mais sikoyo likolo ya haine ya pasi ya mama ebelebele, bato ebele bango bimisa neti bacongolais toka bazoba, mais toa bazoba te, toa mayele makasi. Eyaka situation ya biso ya mitu na biso na bamentalité na bapauvreté na mboka nde ekomisi bato mosusu bongo. Lelo olobaki Fally asili, oza ndoki to nini? Eya sorcellerie oyo, parce que wana ya au-delà ya haine na kizoba, eya sorcellerie. Fally asili, moto abeti concert, concert tozobeti, ezosala challenge, abeti na concert ya Palais du Peuple, banyonso alobaki na concert na esali challenge. Ndeti na more, ntongo ayemba more, est ce que bato baboyi bango baza bos ayebi te akofala nzembo wana? Est ce que baboyi bango baza a komiboma te? Etombaki mpe baboyaki bols, ozoyeba? Komiboma te moment wana. Komiboma te, ekoleka kaka, ekoleka kaka, ozo comprendre? Donc wana esali challenge. Ateka nini? Somba, ateka bilamba, somba lopango, esali challenge. Aigle wana esali challenge. Petit wana komaya kombo Fally na tolo. Basense esali challenge. C'est-à-dire mutu blouson somo esali challenge. Mutu ana succès ya makasi bongo. Yo sikoyo ozwi audace oye na TV, olobi ke Fally asila andoki. Voilà, Barcelone moko. Ça va pas ou Pona quoi? nga, c'est Baksa. parmi de meilleurs concerts de l'artiste Oh. Fally Ipupa na Kinshasa. Oui, na performance. Na performance à Ozo Kinshasa, comprendre? à Kinshasa, ouais. Sikoyo moto abeta Palais du Peuple na espace ya une semaine, bato baye plein ti libanda. Yo oza bolole na kibolole na yo, ye nango olobi ke oh non, ndenge eza boye, Fally asili. Oza ndoki to nini? To définir yo nani? Bato ya bongo to na posa na bango te na média, surtout parce que eza idiotie ya haut niveau. Donc c'est à dire que so Fally asilisaki musique ya Congo. Namoni eza voir même ba ndombolino batie bakoto oyo bato bazalaki te, bayebi te so ezalaki na moment nini. Ndombolino, ndenge aza wana, mosala na ye yango wana. Ce gars, nazoyebi so archevêque amibenga mwana poto, natif ya France, mais je te dis, bato bafingisaka bana ya poto sikoyo ya solo, bandombolino. Yo mona te, so otali ndombolino, elongi ekoma moko ya kizengi. Pourquoi? Parce que azosala makambo moko boye oyo moto akosala te. Yo imagine ndombolino akoma kosala bacartographie wana, atondisi yango plein, alobi ke concert esali plein. Asalaka bajeu wana trop. Ah, ndombolino moto ye na idée ya kosalisa baplaque. Moto akosa banani basala bango na baerreur, atia bafere na banani. Ebele, bamusicien presque ebele batravaille na ye. Et puis ye na e baplaque. Bacomprendre, bamobengana bengana, balinge lisusu Et puis te. Baplaque, j'ai suivi Ye moto aya na Serre système na ya biso. kosalisa baplaque. Sere na biso nani? Odile Manzaka. Odile. Odile. Elle a confirmé que non, nga nafandaka bo namoni ndomoli na yeli Werrason. Ozo comprendre? C'est-à-dire que aza moto azomema. Lorsque nous, on se bat de sorte que musique na biso ezala na voix ya vérité, oyo eza voix ya bien, oyo Fally amemi yango, ye azoyela biso makio na oyo toza na besoin nango te. A moto akobannir na communauté, a moto akobannir, aza liyanzi atsombokila oyo ya bien te, oyo kozodéranger corps humain ya musique, a moto alongola. Et le musicien, s'il travaille avec lui, c'est tout simplement parce que bana haine envers musicien moko boye quelconque, oyo batutu ba insinuaka l'artiste Fally Ipupa. Très bien. Parce qu'en réalité, Ndombolino akosalaka na motu te. Il n'est pas Concert ya Fally. Là, c'est vrai, il n'est pas crédible. Omoni so a congolais, moi j'avais dit ça hier, si tu es congolais, kaka so oza congolais, elo Fally asali, peu importe tendance, non, peu importe oyo oza komona concert ya Fally ya Dubai. Nazi. Somoni yango kaka. Et puis, En tout cas, il faut signaler, féliciter. hein, le tout premier artiste musicien congolais, ya Robeta. Yango nazoloba. Ouais. Donc il faut féliciter. Pourquoi je dis ça? Je dis ça pourquoi? Parce que il est le premier seulement ya Congo te, mais ya Afrique presque mobimba ya Robeta na salle festival te, mais concert na yo na salle oyo tomoni mokili mobimba, bato bauti baAmérique, baCanada, Kinshasa surtout, balandi concert na Dubai oyo esalama te na musique ya Congo, oyo na babenga badéfi ya sika Fally azotika-tika-tika. Ozo comprendre? Yo so oza congolais, place oza foka bien. Pourquoi tendance kozala na tendance yango bate kozala na haine? Biso ovanda, tolobi bien ya Wera, tolobi bien ya JB, tokufi te po eza bien na bango. Ah ouais. Donc engolakisaki toza na haine te. Kozala fanatique ya kingani to mpe kotravaille na kingani, yango engolakisa te ke faut koma na haine envers l'autre, parce que so ekomi ke yo ozalaka wana, chaque fois moto bazobeta concert na ye, yo yaka na mama lokuta mpona kodétruire image ya motu wana, wana ekomi haine et ce n'est pas bien. Mpo bomona ngo eza musique ekoleka, mais eza eloko mabe ozokotisa ngo na yo, ekotikala ye mosusu mpe na génération na yo, obota bana ba haine et c'est dangereux. D'accord. Concert ya Fally à Dubaï, archevêque, qui que tu sois. So masa na ngai ya mondela oyo bisanga ke Fally, il est accueilli en Dubaï comme un prince. Il me dit ça. Étranger, à combien plus forte raison nga congolais. Attention na nga fan na musicien mosusu. Pourquoi on se planer eloko bongo te? Donc concert à Fally à Dubaï, nga na benga concert mo extraordinaire, exceptionnel. Ngai. Là c'est là qui décor podium hein. Ah non, côté on a Fally déjà maîtriser yango. Te Fally te zandeni. Ah. Côté podium, côté scène. Ah, eza exigence. Oui. Ya Fally. Dans le sens que Fally yango na loba lomo bato bakondana ngai. Naloba boye, nabi Fally ana rang moko na bachris mpona mission international. Pourquoi? Parce que ntongo ngo betisa Fally, yo moko oyebi ke format nini faut betisela ye, yo moko oyebi déjà nini podium nini faut sala mpo ya telema na podium wana, faut sala podium ya ndenge nini. Eza exigence. Oyo bamisa mosusu un mosusu na mitu na bango bayebi na bango te, yebi kaka azwi mbongo naki obeta. Bamisa mosusu exigence na bango eza mbongo, azwi mbongo aki obeta. Mais ce que Fally, baexigence eza ya bahotel, exigence eza ya babillet d'avion ya bato na ye na ye, exigence eza ya bapodium, ya instrument nini obetisela ye. Tu vois? Tala nzembo Fally azoyemba sans Fally, non, non, non. Décoration ezokende ensemble na nsima batia non. Botalaki yango, non, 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 ezokende au même rythme avec la Donc, chanson. C'est-à-dire que lelo oyo Fally osala musique ya Congo, en tout cas tokolingi te, mais na mama musique, ah te, faut féliciter. Faut féliciter. Et puis faut vraiment féliciter, parce que non, osala bongo, bamusicien tout bakopie, et soki bakopie ya bien, ntango basala yango, eza ntango bamona concert ya un artiste congolais, bacongolais baconcert yango yaka bien, bapodium, et ça fait en sorte que même na terme international, na musique internationale, bacomprendre que lelo Congo eza lisu na ghetto te. Mpo avant tonomona bapodium oyo bamusicien so bandobetela baconcert, même na poto otali podium, mais ça c'est quoi ça? Preuve, podium ya Ferre na Adidas Arena, ata nde ezalaka, eza podium epolapola, ozo comprendre? Auti koaméliorer mwa moke na ING. ING. Donc c'est à dire que lelo, ce que Fally fait dans la musique congolaise, on doit, et je dis bien c'est obligatoire, on doit féliciter cet artiste. D'accord. Très très bien. Et namoni, na signalé là-bas que il y avait beaucoup de personnes ici à Kinshasa où basombaki ba billet na bango, bakendaki bake Dubaï pour na kokende tala Fally Ipupa. Donc to féliciter bango, les filles, les garçons bas'arranger, bakendaki Dubaï. Bon, faute de temps, biso pe ezalaki prévu tokende. Mais toki te, c'est pas grave, torattraper na Brazza, na Brazzaville, na Angola. Oui, Brazzaville. Ah, Brazzaville le 15. Osololi na président Alain Vizor. Oui. Namoni message na ye, mais tosololi kitoko. Namoni message na ye, mais Mamutu pepele, mamutu pepele. Donc torattraper yango. Voilà. Quand olobi, c'était vraiment prévu qu'on soit là. Bon, après toki te. Bon, et puis biso déjà pe oyebi ti tokendaki na, donc Place moko boye. Bato na balion, babordeaux. Ah ouais. Place moko bazoyemba ejiki tenge na boduga. Suleka. Ebiki ekomi mo rythme moko bato mosepela nango, est oyebi, ekomi parti moko boye oyo bato tu bakomi kozela yango. Biso na 8e merveille ekomi kwa nzembo. Ekomi lokwa nzembo. Yango wana siko succès. Voilà. Moi siko succès yango wana. Nabosani nani. Ekomi siko yango wana succès. Nabosani nani. Tala bato moni archevêque toloba, c'est-à-dire nga ntongo omoni so nazwi question na episanga na matisanga, episanga kanda, dans le sens que omoni Fally ana succès mo incroyable, aza motu mo lo tout asalaka ezwaka toujours impact. Neti bisa ngai amodifie mwa nzembo na ye na baconcert Suleka Oka Madina Jobonge Kokodila, okomona bato bazwi zwi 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 yango, ozo comprendre? Dedongani bato ekomi so ndula ezobeta. Nabosani Alexis, kuna mito eza kaka boye, mito ekomi kaka bato tuka ya Fally, bamona bango kaka. Et puis je crois que na mort epe oyokaki no kote nini, banani baboyi bango baza a simba motema, ekoleka kaka, ekoleka kaka. Alatala filmo motu naomona solo, filmo ya pembe boye, akoma oya na baconcert trop, nabosana kombo na ye. Ya biso awa, nabosana awarrior. Tosolo wana vite fait, nango mona mutu kaka boye mpe kaka. Na ye mpe alingi na ye mpe ye mpe. Mais so eza te, so eza te. Voilà, namoni babwakaki mpe Warrior moko Diva, je crois, napesi bango te Diva. Donc voilà, donc c'est un peu ça. Bon, dans son ensemble, le concert elekaki très très bien. Bravo na Tokos, Tokos, Tokos. Conférence ya Fally, faut tochuter bato abi conférence elala, Fally asali conférence na bajournaliste oyo bayebani te. Fally ake na bajournaliste ya Kinshasa te, oyo mpe bayi kopesa. Fally apesi makambo, bajournaliste mpe bango mpe balambi yango na ndenge na bango. Preuve wana ke conférence wana eleki na persi, on doit se le dire, eleki na persi, eyokani te. Et na kati ya conférence de presse, Fally Ipupa pas remarqué orgueil, trop orgueil na kati. Et puis bajournaliste bazalaki wana, bandaki kobanga Fally. Nayebi te soki première fois banda kobanga Fally kotuna ye baquestion. Oyambi message wana comment, ndenge bato balobi ke conférence ya Fally eyokani te? Première question. Deuxième question, Fally alobi na bawario bazala trop focus na makambo na ye, bazala distrait te na makambo ya baninga. Donc mpona Fally aremarquer ke du fait ke bato bazoya na baplateau, bazotanga bakoma bamusicien mosusu, c'est comme si bazofutaka bango mbongo na bamusicien wana po batanga. Voilà, oyo peut-être nga mpo na nga naomona ekozala bongo te. Réaction eza nini? Bawari yango oyo baosala légion, eza baalexi Wechi, eza bawario, quel genre ya bawario oyo baosala balégion? Bon, na intelligence ya Fally, na mayele aigle aa nango, parce que Fally aka mayele, il est vraiment très intelligent. Je me demande viango azwa ntango atika yango po na mayele, à part ba diplôme d'état nazwa, apparemment nzela asala baformation mo ebele ebele komisa ya mayele. Je ne pense pas que akoloba na moto mosala ya journaliste apekisi otanga koma bato mosusu. Non, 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 non. Ayebi ke Alexa journaliste quand même, ayebi ke Alexa chroniqueur, ayebi ke Aidora chroniqueur, ayebi ke Valdi aza chroniqueur, ayebi ke wana baboulot na biso. Non, wana eza mpona biso, message wana vraiment mpona biso te, bien que tokozala to bawarrior. Je pense que message wana ya mpenza mpona bawarrior, bafanatique, il faut bayoka. Faut bayoka. Papu alobi. Balanda papu, bayoka. Il faut écouter, il faut mpena écouter. No bawarrior bava na pelisi panel ne na TikTok, bani yo Kofi yo te, papa boy yango, papa boy oyo avandi boye, afungoli live na Facebook, yo Ferre, yo papa boy. Donc bawarrior bayoka. Aza na raison, bawarrior mpena faut bayoka. Les warriors, écoutez, c'est un message oyo il faut boyoka mpe bosalela. So vraiment bolingaka musicien na bino, parce que adéploré nango, en tout cas alingi te. S'il te plaît, bosala yango. En plus alobi na baentourage, kobanda na entourage na ye, c'est-à-dire que même bato ba entourage na ye oyo mosusu baleka na TV, tout ça, bayeba ke alingi na ye lisusu bongo, alingi bongo te par rapport abi aprécise bien événement na ye oyo azolancer. C'est pas pour nous. Biso ayebi vi, ayebi ke wana biso to bachroniqueur to bajournaliste totanga kaka kombo na ye, totanga mo bamusicien mosusu, tokoloba bien ke todefendaka ye, mais toza batravailleur ya ye te, toza Donc métier na bino ezopermettre bino te. Donc métier na biso ezopermettre biso te kotika kolobela baactualité to mpe kolobela bamusicien ya bato misusu. Vi ayebi, il est assez vraiment intelligent po bake eza bongo. Donc eza mpona biso te. Bato bakanisi lokwa bino parce que Non, wana eza bon, c'est normal, bato bakanisi lokwa biso, mais eza bongo te. Parce que l'heure alobeli bongo, bon, on peut pas gérer tout le monde, il peut pas gérer tous ses fans, mais au moins azolobela bafan oyo baza reconnu, oyo baza connu. Te, azobe bafan kaka, abi bafan, abi bafan, abi baponi te, bafan. Alexio Tcha fan, mais aza chroniqueur, oza comprendre. Je pense pas que message eza mpona nini. Azoba surtout bato ba TikTok ba ebele ebele, bafungola bapanel à tout moment wana mpona koya kosangisaka sangisaka. Non, non. D'accord. Donc voilà. Alors, la deuxième question. Nangi nakota ntango baplace orgueil, tout ça. Mona na Congo sikoyo baconfondaka confiance à soi na orgueil. Mo neti nga natonda confiance à soi, natonda ngo mpenza, nga mpenza naka nango nga, surtout kaka songo olakisa ngaki neti oza nzambe ya vie na nga, na olakisa yo boye na yo na nga, biso tout souffle de vie na biso edépendaka na Nzambe. Très bien. Eloko moko mpe te elakisaki no nga na okufa liboso no msu, yo moto okufa liboso na nga. Eloko moko mpe te elakisaki place yo okomi, nga na okoma ngo te msu, na oleka ngo mpe. Ozo comprendre yango? Mona na tona pena confiance en soi, mais ce que bato babenga yango orgueil, bato ebele babenga yango orgueil, eza orgueil ta ya confiance en soi. Orgueil eza eloko mosusu. Fally n'est pas orgueil, ane na confiance en soi, atonda mpena confiance en soi, ayebi ke nde na boye na Fally naka na succès, na likolo, na superstar, na méga star, naza légende, naza makambo nyonso, na moto ya liboso na obeta Dubai. Bapete wana ata alobi te, fo emonanaka. Ozo comprendre? Complexe nde obenga ye orgueil, mais so acomplexe te, wana neti babiso toza mpe na confiance en soi, omona yango normal mpo epo ozalaka nango. Fally n'a jamais été orgueilleux. Peut-être na bamasa na ye na nde po toya bamasa na ye te, tofréquentaka ye te na baniveau tochilene, tout ça toyebi te, mais na ndenge tomonaka, soki azolakisaki aza Fally, eza orgueil te, eza orgueil te. Kolobaki bajournaliste bayebani te, nga nayebi te naloba nini sur ce point. Pourquoi? Parce que baza bajournaliste nayoki mosusu bauti Uganda ye, soki bafondi bango ya bafondi, nayebi te. C'est bafonde bango fonde. Mpona presse Uganda, presse Zambie, bamosusu wana bajournaliste ya solo, baya mosusu bavanda nango na Dubai. Ozo comprendre? Bavanda yango na po Dubai esangisa Baugandien na trop, Baéthiopie baka mpe ebele. Azala mosusu journaliste na mboka na ye atika, mais ayebu asala mwa bainternet ne moni. Soki bolobi ke na communauté eyokani te, wana ça va. Boso na Uganda eyokani. Non, en fait, na Zambie eyokani. Normalement, parce que nalobi bongo pourquoi? Peut-être na communauté nde eyokani te. Fally qui a fait beaucoup de temps aleka na bamédia te. Congolais tout alingaka côté koyemba ya musicien na côté koloba ya Mais biso soki batindela biso bainvitation, mais sans billet. Ozo comprendre? Batindela biso bainvitation, biso na babadge, na badge na téléphone. Te, namonaki babadge. Oh, accès all, mais sans billet. Siko toya ndeni? Ntango producteur nde asali mabe, mama Chimene nde asali mabe, parce que Fally n'a pas, en tout cas Fally na makambo na kati sana aza te. Problème eza ya producteur. Fally, producteur nde abengisa Papi Mboma, abengisa mpe biso. Ah non. Parce que Papi Mboma azalaki wana. Sikoyo oyebisanga, est-ce atalisi yango? Atalisi yango te. Mo bacomplexe toloba awa sikoyo na internet, ngai na yo toleki Papi Mboma na ndenge mabe te. Comprendre? Na ndenge ya vitesse internet. Ndenge abengisa Papi Mboma, so abengisa Lokamba, abengisi Alexis, abengisi Cherise, abengisi Aidor, bato surtout bawarrior bayebi. Valdi. Abengisi Valdi, abengisi bato oyo bawarrior mpena bayebi ki bajournaliste bango ya bato, bajournaliste ya bawarrior te, bajournaliste oyo balobaka vérité. Bajournaliste ya vérité. Lelo, en fait. Après, côté kuna abengisi mo, abengisi Vincent Tulise. Vincent. Abengisi Frank Semai, abengisi mwa 2 3 4 personnes, ata bato badekona mwa ndambo, mais au moins so bazalaki. Esengaka fo bazala. Okomona ke équilibre. Eza na impact mosusu. Eza na impact mosusu, conférence de presse. Donc na ndenge concert eza na impact. Parce que Fally aloba te, aloba. Omoni impact ya concert na impact. Na impact ya Engemi biso actualité ata 6 mois. 6 mois, c'est ça. Donc vous avez totalement Voilà, mais bon, après producteur asali baerreur, amoni kaka il faut Bazambia bazala wana, Baburundais, Baugandais, Baéthiopien. Peut-être na Zambie ezotala manano. Bon, je crois que na Zambie mpena na actualité. D'accord, ce qui est plus important, concert eleki bien. Concert eleki bien, et puis vitesse ya concert, actualité ya concert. Bakozwaka ntina si pas téléphone aza mabe quoi. D'accord. Alors, nous sommes arrivés à la fin, Alexis Wechi. Aux un mot de la fin pour aujourd'hui? Ah, donc voilà, donc quand tolobi concert eleki très bien, concert déjà yango moko epesi makambo déjà, c'est ça le plus important. Alors sikoyo archevêque Mike Koroma, tosilisi na biso, me bato ya Braza tozoya. Braza. Wana mboka na. Ginel Billedji. Ticket gagnant. Ticket gagnant. Le boss est Placide de Ebio. Ah, business class. Bato bo soutenu to ya. Soutenu to ya Braza. Boss atimeli bino mpo nga bwaka alia fie na nga kala. Ebio depuis kala bino nde. Boss bongama déjà okende. Tozoya. Wada na chambre no. Le boss est Placide Ebio, business class. Ginel le Billedji. Ginel le billet du ticket Ghana. BCJJ Group. Hein, donc, tozo ya Braza. Ya Brazzaville, mboka ya ba nde na ngai GFK azalaka kuna, meilleur na Point Noir. Tokoya na Braza. Tokoya. Voilà. Bon, bato to ya Braza, ba presque tout. Totanga bakombo na bino, bato nanga mpe mingi nabosani, mais on récupéré. Tozoya Braza. Bobongisa déjà bambongo, bafranc CFA na bino, tozoya. Toyebi bafranc CFA ndenge esalaka bien. Nazoyebisa. 2 millions na elongi esalaka bien. Ebi 2 millions elenga 2 millions ebi. Voilà, on se retrouve prochainement pour un nouveau numéro. Merci na Juma Claude. Bye bye. Bye. Kit Apart, Pichu Kitenge appartement, koteka ndako mpe kolukela yo ndako ya kofutela to kosomba ezali mosala na ye. Na yango kokende mosika te, contacte biso na 07 58 64 31 46 ou na 07 51 43 21 26. Kit Apart, Pichu Kitenge appartement, ye nde kolo masolo mpo na kofutela to kosomba, kokoma propriétaire. Email dynamis119@gmail.com. Pichu Kitenge appartement. Contacte Pichu Kitenge soki olingi makambo ekendeke bien, soki olingi osomba ndako ya kitoko, soki olingi osomba appartement ya kitoko. Avec Pichu Kitenge Kit Apart, okozwa ndako na yo kitoko na. Ile de France mobimba. Location immobilier avec Pichu Kitenge Kit Apart. Sir ezali masolo eza kitoko. Archevêque, aleka moto nyonso. Archevêque, aleka moto nyonso. Archevêque, bingoloko toyela. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Mike Lokamba, eh, Lokamba, eh. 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 Mike Lokamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.